Na mituna na 5 ans ozalaka nde. Kaboye. Te, na 2020 déjà boye te. Awa. Na 2020 awa boye te. Oyo 2020 abotama. Azalaka. Na 40 ans, 5 ans, 10 ans, 15, 20. Il faut kotanga yango. Mais nde boza mikolo ya quartier, faut bozala matoi ezala libanda. Po Matoi omona libanda? Mambo eleka na quartier, bino boza te ka biso Donc nga nakoti, nalali, nazwi matoi, natiki baso bazwi yango. Oyo ye mwana obezaka adage. Omoni ndenge toza na quartier oyo, soki ozwi problème, c'est que ezwi mpe biso. Biso. Neti biso lobi bakotela ya biso bacriminel ma bakote elo ebateli biso. Bacriminel? Oui. Ya basi? Bazali mélange basi na mibali. Bokanga ya basi. Te, elo esauve biso, la police eyaki. Heureusement unité ezalaki nde tobengi la police, baye. Nabengaki mokonzi die liboma. Abengi die liboma, heureusement unité alaki. Ayambako directement. Ayambi nga, et puis aye wana, bakangi, basaisi bacriminel wana, babotela nga, batinga maboye, bali baviole nga. Soki Oui. Sikoyo ta criminel yango. Ta criminel akomisa deux fois, deux fois akangi nga boye, sikoyo na mikangi mpe. Et puis na regretté, criminel akangi coupure. Alinga viole nga. Baoya sikoyo na nsima ye na ota nzoto. Nga papa na biso babotanga, baviolanga, baviola tata yango epa bacriminel. Nazala mwana bacriminel. Baviola mama. Parce que omoni na vie, elo esali biso bien eza nini? Ye te oza mbota.